Bandeko, Balandino, so, Mbote, Mbote, c'est quand nous sommes amis, nous avons pas mal à Bino, il y a Bino de Congo Alenga, tu es beaucoup dans les sous-sous, n'est-ce pas que tu me sens beaucoup dans la, dans ma solo, dans Bisso, Moko, mon pensée, ça va coco, vous avez des émissions beaucoup à Bino, n'est-ce pas que tu es beaucoup dans les sous-sous, tu es beaucoup dans la gare, ma solo est allé beaucoup dans la Bisso, pas mal à tes aimes à Bélé, Oyo, bah coco dans la Bisso, bah tic à la Bisso. Donc, tu es beaucoup dans la beauté, Oyo, nous sommes collés dans la Bélé, bah coco. Il faut biso de aller namboka ba paya to le belango boyebi ki biso ba bengi biso diaspora ya mona pese bino mbote mingi et se kana so bozomi ba e banso ba kolanda masolo to emiso oyo ndenge na lobaka bo partager masolo oyo nyoso oyo ngai ndeko na bino kongo alenga na memela kabino bo partager yango partout se kana so bozali nzamba pambola bino to kutani vraiment ndenge to mesela ko kutana ba actualité zali ebele pour le kambo tali la République démocratique du Congo, ou bako kona so ba bengaki Congo, yango, to yeko sola na bino. Ya liboso, to koloba, vraiment, le kambo liboso, mes condoléances, na famille, Rossi Chimanga, vous voyez bien que papa na Rossi, oyo, azwa ki choc makasi, tango mwana ya koufaki, nenge to monaka, nenge ba boti biso, to bango, ba pe, ba boti ki bango, mo boti nyoso, soka boti bana na ye, azalaka toujours espoir que bana na ye bato bako salisa ye un jour pe bana na ye bakunda ye ndenge moko pe biso ye tozali na bana ndenge moko pe tozali na baboti ou baboti biso kasi ya solo bandeko mingi bazali komituna ndenge nini papa ya Rossi Chimanga akufi na ekart kaka ya 2 semaines bakundi mwana na ye boyebi ete Rossi Chimanga ou azali bongo patriote oyo alobaki vraiment qui a solo ya kubunda pona makambo eteli mboka na ye ba betaki masasi liwana ya Rossi bandeko salaki famille Chimanga pasi mingi bandeko même biso tozali na diaspora même bato bazomi na kata ba interieur ya mboka na biso et touchaki bango boyebi ke ya part Rossi bato ebele bakufela ba masasi bato bakufela ba masasi ya ndenge na ndenge babomi même ba famille okomona na côté ya Kivu bakokote la bato na kati ya ba famille ko boma papa mama bana ko violer en tout cas bandeko régime oyo ezali na mboka na biso bazali vraiment ba vrai pe bazali ba sanguinaire yo moto ozali ko soutenir moto ya bato ya PPRD yeba ke ya solo ba compte rendez bozala pamba te mokolo PPRD kolongwa na pouvoir bande bolanga soki o soutenaka bato ya PPRD yebake bakoboma yo bakoye kotumba yo yango bande kolangai likambo ya papa ya Rossi biso nyonso esali biso pasi ezali matanga oyo biso nyonso tout ezala bakombatant ba résistant ba peuple congolais bazomi na diaspora bato nyonso bazali komituna mpona nini papa na Rossi Chimanga akufi bandeko na bandi kokufa ya papa ya Rossi Chimanga akutani na shock makasi boyebi ete mwana wana Rossi Chimanga azalaki espoir na ye espoir monene pamba te na bana na ye amonaki ete tika na mipesa na mwana oyo lobi lobi ye akosonga nga mpe akosonga bandeko na ye bandeko asalaki nyonso tu mwana wana ke na basport abimi champion mwana wana ke na niveau ya kotangisa lolenge ya papa na ye oyebi ke papa ya Rossi Chimanga azalaki bongo vraiment moko oyo tobengi professeur ya mathématique donc un grand enseignant ya monene ya mboka na biso mais mboka na biso oyebi ke baenseignant en tout cas ezali mpasi mpe mawa bazali no pays bafutaka bango te mais bango bato bazali kopesa bato mayele papa ya Rossi Chimanga atangisi bato ya ndenge na ndenge bamisusu lelo bazali bakonzi bamisusu lelo bakomi bato ya mbongo bato ya ndenge na ndenge kasi tala papa wana un professeur akufi pauvre mwana na ye basasine ye papa ya Rossi Chimanga alingaki ayeba nani abetaki Rossi Chimanga lisasi mwana mwasi oyo bazali kolakisa ti lelo ayoka amonanaka lisusu te bakimisa ye kasi ya solo ye nde moto abomaki Rossi Chimanga kasi proces ya Rossi Chimanga ilfo efongwama mpona nini mwana mwasi wana amonaki bato nyonso ebele te kasi ye ayaki atangi kombo kaka Rossi Chimanga yo akamati monduki
a bédié na kati ya sika tolo oyebi ke soda ayebaka ko boma mutu po yebi ke soka betu na libumu soka betu na sika boye ayebi ke ataba kimi bakena yo sika nyoso okuume na to kokufa. Donc mama oyo a bété ke ositi manga mnduki a kanaka pena ke solo a bomaye pe a bomaki procès wana ekosala matu ekosala mate bandeko papa ya ositi manga aye kokufa. Vraiment, Bandeko, ça n'est plus passé. Est-ce que choc est bomillé, tout maladie, attention, de notre que hypertension, il y a un mot de bomillé, papa, il y a aussi tu manga, Bandeko, et ça n'est pas passé. Koubung, il s'en moine à Moukolo, kaka n'engewana, n'a pas si n'a moté ma Bandeko, bakamati corps, il y a aussi, basali n'a pas suivi deux mois, basali koubimisa, roti, bak confisqué un mot. Bongo mokolo bagaye ko bimisa ko baka no kokunda biso nsuto monaki ndenge ebembe wana ba sabotaki ba zuba ba meme ki serke ba beti bango ba double to monaka mona bilili ndeko leze tambwa zaki pembe ni wana na penza bandeko biso nso ko mona serke bamba maki na mabele papa ya rosi chimanga amoni ndenge ba sabotaki mwana na ye bandeko ezali pasi pasi ti na zako sale mission na makambo na sili na sili koyoka papa ya rosi tango na yoka ke yango na ndima kite ke akufi me tango na zongi lelo na monike ya solo papa ya rosi chimanga ya solo lobi akufaki bandeko na ngai ezali pasi ezali pasi komona ke kobumisa mwana na yo bongo lelo na famille wana vraiment sika bazali mes condoléances biso pe bapandisango awa na kati ya diaspora bakombata resistant Tiki Bangote, vous allez toujours na Bango, Pambate, Ezali, Mboka Nabiso, Mboka Congo, mais un jour, Toko récupéré, Mboka Nabiso, Pambate, Ezali, Mabele, Abakoko Nabiso, Ba Rwande, Oyo Bayoko, Mboka Wana, Ba Bomi, plus de 10 millions à 12 millions, Yo Congolais, Bino Bato Bazali, la Pépère de Tour, Jeunesse, Oyo Bosali, Mouvement, Ba Béret Rouge, Tozali, Ko Sekabino, mais Boye Baka. Un jour, ma compte est rendu et kozala. Toko zongisa, pambate, mboka wana bato bakufi, bandeko arosi, bandeko bakufi na mboka mbojimayi kananga, obozali kouboma, bandeko bazali kokufa ya kamonansapu, bandeko bazali kokufa na kati ya kivu, bandeko, ya ndenge na ndenge, bandeko zali pasipe mawa mingi. Yango bandeko, masolo to yelake bino mokola lelo, kasi ya solo, les Kamounoussous sont allés, voyez bien que Bandeko ya PPRD, ou to bengi parti ya ba sanguinaire, bango bazali koloba ke solo, Hippolyte Kanambe, ye il faut akendete a ou melati li bela, azali président ya vie. Pe balobi ke, Paul Kagame, ye azali bongo dictateur parce que opposition na kati ya Rwanda za la kate, opposition ezali ke me a na mboka ya Congo, ba opposant, bazali na bango, to mona ka Félix Tshisekedi Tshilombo, opposant Made Fayulu, to mona ka bato ya ndenge na ndenge, bazali opposant, bato bazali koluka élection, donc na kona bango, Joseph Kabila et Hippolyte Kanambe, azali na ye président ya solo, parce que opposition na kati ya Congo, ezali nango. Kasi langage ya diaspora ndenge to lobaka toujours ba combattant résistant, bango toujours ba lobi. Mboka wana loko ezali na occupation, suka suka, toko sikola yango, toko bengala bangula, me bakolabo, pe bato yo bozali kosala jeunesse ya ba beret rouge, boyebaka yango ke ya solo, mboka wana eko sikolama. Position na yo, yo moko omiye bango, esika nini, toko kende, toko suka wapi. Ya solo bandeko, ezali maloba oyo, na memeki bino mokola lelo, na pesi lisusu, famille ya Rossi Chimanga. Mes condoléances. En tout cas, n'engé à l'obaki, le peuple gagne toujours, peuple pe et kolonga kaka. Bisoto yébi ke solo, Hippolyte Kanambe, kuna la katanga, bo moni bino moko mobilisation, n'engé ba kabaka wa mbongo, ba ke yoko pesa ba mbongo e belé belé, Congolais le roi zali nanzala, bande ko tala n'engé ba ke yoko yamba, mopaya o ya zali ko goma ke ko konza bango, bango ba ke yoko wele la ko yamba e nikolo ya batriko, nikolo ya ba mbongo. Nzo kande, o liye ke bala ki sabatuki ya solo, bakatange bazali kokanza Congo wana ne bazali kokende kotondela Hippolyte Kanambe ke bango bakobonga na katanga pasi ezali kuna mais premier pays oyo tobengi
Et pour récolter, pour bomba, cobalt, réserve mondiale, il y a Mboka, 60% réserve mondiale, il y a cobalt, et ça bon, on a la Katanga, mais talandenge bande pour la Katanga, vous allez souffrir, mais talandenge bande pour Koumisa, moto, vous allez pour bomba, bango, nanzala, nan passi, bango, bande pour tonda, bande pour Kisha sape, nenge moko, talabande pour ouya, béret rouge, passi, vous allez pour mona, to mona ke ba mama moko bazali ko wela mosolo mbongo balobi ba petit biso mbongo to ko kumisa kasi mbongo amwe to zuya malunga te bande ko nangai nzaleleki olie ke bobima bo sikola mboka la bino mbala moko kasi bino bazali ko welela ba pesa ka bino lele so ba pesa bino 1000 francs to 2 to 3000 francs bo ko zwa mo lisu mo kolonini bande ko kasi bozali ko minyo kwa ma po bo benga na ba douane ko ba kende ko bango bazo ko se réchir Bazali ko koma na bambongo ya mozo mona ke ba jeune nyoso ba koti na PPRD bango bazali ko mona ke ipolite kanamba umela po bango ba konza batu bali ya bambongo ka sekin sasa tala ndenge zali ko beba boyebi ke ti sasa ndenge to lobaka kaka mboke zali ko bonga te ba fulu pasi nzala bande ko langa to ko lemba ko loba yango te pamba te kongole azali ko mona penza pasi yango bande ko langa Mbela na yako benta kola mkola lelo, yango wana tanke mupande sango, emisyon kukoka ba hindo, tulubaki kalakaka te, tokwando sala bino ba emisyon pe yako koko popa mate, bandeko pe batsenga ki nangayi, palubi kongwa lenga, zongi sela biso, ba emisyon oyo bandeko sala kala, pamba te, lelo to yako mwona ba religion, ba mangomba, ekomi ebele, makambo ebele za yako leka na milia ba eglise, makambo ebele ebele za yako leka, bokoko la biso ekeyi wapi bakomi kofinga bokoko yango bandeko nazali kozongisa ba emission ya bokoko bayindo tokoyamba bato ya ndenge na ndenge oyo bazomi na mboka ya Congo pe awa na diaspora oyo balobaka bokoko oyo pe ezala bapaster tokoyamba bango lolenge nini bato bazali komema makambo etali mangomba ndeko papa na biso Tshatumba ye azali kopanza bapoke kopanza basekret ya bapaster peko loba ba verite bele bele, toko loka peye, totu na ye, nenge nini, ya kumi kopanza sango wana, eske makambo wana, o ya zali ko lobezali ya solo, ba paster, ba zali ko sala, ba mbeba, nakata ba mangomba, toko loka ye, toko tu na ye. Zamba pambo la bino, ezaki ya bino ndeko konga lenga, toko mibongo, mbala simande, toko sola le susu, makambo itali mboka na biso, mboka ya Congo, To continue ko bunda mboka na biso, to continue ko lobela mboka na biso pamba te, ezali mboka na biso, to linga yango, ezali mabele ya bakoko na biso, bakoko batikilaki biso mboka ya Congo, balobaki to bundele yango, mutu moko te, to perde ta eteni moko te ya mboka na biso, batikilaki biso, Fumukimbanga alobaki ete ya solo, mboka ya Congo ekotikala Congo, oyo bakoko batikilaki biso. Nzambe akumisama, nzambe bakoko na biso, nzambe apambola mboka ya Congo, Nzamba pambola bakoko na biso, milimo na bango, esala na mboka ya Congo, milimo ya Rosechi Manga, milimo ya bato bakufi na Kasai, milimo basasine, bakati bango mitu, bazali kolia na bango, baye koboma bango, milimo ya bandeko bakufi na kati ya Kivu, milimo ya bandeko ya badouzu, oto bengi ya bafos komini, bakati bakundi bango mibimba, bato ebele bazali koaleve bango, Milice oyo général Kasongo asali ba milimo abato bazali ko boma ko bwaka na mayi yango esala na mboka ya Congo oto libere mboka wana pamba te ba pesa ba congolais makasi pote ba congolais ba koma l'esprit moko biso nyonso tout to koma na bomoko ya kosikola mboka na biso nde to kokoma na sengo to kolia to komona ba matière première na biso ndenge ba kosomba pe Tokoza nesengo, yako tonga banzela, yako mwona kure nesengo na biso, tokoza la nesengo mingi. Nzambe apambo la bino, ezaki ya bino ndeko, kongwa lenga, mwane afumukimbango. Botika na kimia, nzambe apambo la bino, matondo mingi, ingeta, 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 matondo.